Hello mes amours, est-ce que ça va chez vous? Bienvenue sur votre chaîne Bibiche Momo officiel. Abonnez-vous si c'est votre première fois d'entrer dans ma chaîne. Partagez les liens de mes émissions en tout cas. Aimez, likez, commentez, ça nous fera du bien. Ba commentaire na bino esalaka biso malamu. Biso topesaka juste réflexion na biso. Voilà mes amours, est-ce que ça va chez vous? Mes condoléances à ceux qui pleurent, à ceux qui ont des problèmes, courage, à tout ce qui fait aujourd'hui. En tout cas, courage à vous. We are together. Voilà, bandeko. Tolobela lelo Sila Bisalu. Tomoni image moko ya prophétesse ezo circuler, apesi prophétie mpona Sila Bisalu. Et puis na baréseaux sociaux, na bachaîne différentes ya baYouTube, basali, on appelle ça comment, bazosala baanalyse mpona conflit entre Bellevie et Sila Bisalu. Donc c'est ça, nous allons parler aujourd'hui. En tout cas, restez toujours connectés. Big Suzubi à toutes les personnes. On va soutenir nga. Ceux qui m'encouragent, en tout cas, abonnez-vous massivement, abonnez-vous. Bon, ceux qui s'abonner, cliquez na cloche de notification. On a juste cette cloche et vous permettre yo ba vidéo nyonso ekokota omona yango. Donc voilà. Sans plus tarder, je ne serai pas longue. Topanda na prophétie aux prophétesses apesi concernant Sila Bisalu. J'ai eu le temps de suivre pour quelques minutes, mais Nathalie nalobi, non, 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 c'est pas intéressant. Namoni yango eza non-sens. Oyo baanglophone baloba, it's nonsense. This is nonsense. Ok, c'est bon. Tokende au fait, du côté positif. Aza mutu moko aza star. Kozwile prophétie, ce n'est pas mauvais. Soki moto yango aza mpe prophète ya solo, soki réellement message yango mpe eza ya solo, bakozwile prophétie, bakomona liwa, bakomona eloko ya malamu. Prophétie eza kaka ke non, eloko ya mabe te. Bakomona eloko ya malamu, bakomona eloko ya mabe, bakomona mpe ce qui viendra, ce qui était déjà passé, ce qui arrive maintenant au moment. Donc voilà, prophète apesi, akopesa prophétie, il y a pas de problème. Mais je suivi la vidéo, prophète, prophétesse wana plutôt, je ne la connais même pas. Première fois na ngai namona ye na ba différents, na checké au moins 3 à 4 chaînes. Namoni image ya prophète wana, bato basali baanalyse, bato basali bacommentaire et tout, basali baémission. Ngai nalobi te, na réfléchir, non, natala no image wana, namona, ok, c'est bon, ça peut être vrai. Prophétesse wana plutôt alobi amoni Sila Bisalu, Sila Bisalu faut abongola motema. Amoni ye na misu 4, hein? Amoni ye na misu 4, na kati ya misu wana Sila Bisalu, lisu eza noir. Amoni ye na misu 4 na kati, cela veut dire quoi? Abongola motema, parce que so omoni motu na miso ya noir, c'est un signe de la sorcellerie et tout. Nasilisi kuta te émission, nasuka te, naoki na kanda. Ok, Sila Bisalu akozala ndoki, akozala sorcière, il y a pas de problème. Mais tant qu'un homme de Dieu, une femme de Dieu, quand tu prends un message, Dieu te donne un message pour une star comme Sila Bisalu qui fait la fierté de notre théâtre congolais. En tout cas, félicitations, Big Zouzoubi, à toi. Hein, tobwakeli ba fleurs, hein, Sila Bisalu. Et donc ye nde aza star du moment, azo amemi théâtre na biso na badiapason mosusu. Donc ameki mpe kopakola yango mwa mafuta. En tout cas, tozomona batournage ya bien, tozomona baplace ya bien, idée ya Sila eza bien, aza mpe na babonene, baza suivi ebele, azozwa mpe bato ya bien. Donc voilà, c'est vraiment une bonne chose. Félicitations à toi, Sila Bisalu. Moto lokola Sila Bisalu, tu es une prophétesse. Quand tu as un message, essaie un peu de contacter soki azomeka te, luka bato baza proche. Pourquoi baprophétie ekomi médiatisée? Tout ça, c'est pourquoi, hein, mes amours? Tout ça, c'est pour avoir de vues. Que non, eza baprophétie mosusu, il faut loba yango publiquement. Mais attends, mama prophétesse, c'est bien bon, oza mosali ya Nzambe, toboyi na biso te, parce que bafrappeur bakomi ebele. Nayebisa bino, en tout cas, botika bacommentaire, hein. Soki yo mpe déjà baprophète moko bafrappa yo, tika message na commentaire. Bafrappeur bakomi trop na makambo baprophétie oyo. En tout cas, toyebi te tondima banani, nani nde oyo tondima. Tomoni Sila Bisalu aza mutu aosala mosala na ye, aza sainte te. Aza na mabe na ye, aza na malamu na ye. En tout cas, wana eza vie privée na ye. Biso bato totalaka ye, tokozwa kaka eloko oyo Osila Bisalo apesa biso, c'est ça. Azala jealous, azala okanda, aza balangage mabe, aza orgueilleuse, ça n'engage que elle. Bozo comprendre? Prophétie wana, est-ce que réellement c'est une prophétie venant de Dieu? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est derrière tout ça? Parce que na monde oyo ya bathéâtre oyo mpe, bathéâtre ya biso congolais, donc ya la jalousie, hein. Tomonaka mingi babwakelana na bamaladi, bamosusu batielanaka bapoison. Boza ebele, boza consciente, baoyo baza bazoyokanga, boyebi makambo nazoloba. Ki jalousie ekoti fort. Est ce que qu'est-ce qui prouve que bacomédien nyonso ya RDC, bango nyonso baosepela ndenge Esila biso laosala mosala? Non, ya bato mosusu baojalousie ye, c'est ça. Sikoyo bolingi omona moto évolue te, pourquoi? Baprophétie ekoma obima ntongo pokwa: Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila Bisalu. En tout cas, na comprendre que seki moto akomi komata, e moto akomi komata, bitumba mpe emataka. Baza, et puis Bellevie mpe azosala mosala na ye bien, ye mpe azosala bathéâtre na ye bien, azoévolue bien, azozwa mpe bato ya bien. En tout cas, baidée mpe eza bien. Bango mibale bazosala fierté na biso, bazoévolue. Bato mosusu batikali nao na se, mais baza bato kosoutenir, baza bato koféliciter, baza bato koencourager. Si tu as un prophétie, prophétesse, mama, soki oza na prophétie, eloko ya bongo, aza motu moko mpe ayebani, luka ye. Ata koyamba telefone te, luka ata baproche na ye, sala effort. Soki eza message euti epa Nzambe, sala effort okutana, oyebise. Pourquoi médiatiser prophétie ya motu boye? Qu'est-ce qui prouve que c'est Dieu qui a dit ça? Eloko nini elakisiki eza vérité? Eloko nini elakisiki eza vérité? Pourquoi kosalir image ya baninga boye? Pourquoi salir l'image? Mpo kaka moto akomi na succès, mpo kaka asala bavue ebele, mpo kaka asala mosala na ye bien, akomi koévolue, Nzambe apamboli ye, eza temps na ye, c'est son temps. Mutu na mutu ana temps na ye na sa mokili oyo. Bandeko na ngai, botikaki jealous, botikaki motema mabe, botika Sila a évolue, Pourquoi kozala mitema mabe makasi? Pourquoi? Tomonaki Sila bandotamba together na Ursile Peshanga. Bino boyebaki epoke wana Ursile azopela, azopela. Ursile Peshanga asali bafilme na ye, Ursile contre Peshanga, asalaka basuccès nde bazobwake na bamabanga. Sila ayokanaka te, Sila ayokanaka te, Ursile kaka. Mais na minute oyo, ce qui est vrai, na minute oyo, Sila Bisalu nde aocartonne. Eza temps na ye, eza temps na ye. Sila mpe akoleka mpe, il y aura encore une autre personne akocartonne mpe, c'est ça. Sila acartonne boye pendant 20 ans te, pendant 10 ans te, tozolimite te. Toyebi peut-être akosala baeffort, toboyi na biso te, mais il y aura encore une autre personne oyo akoya mpe akocartonne, c'est ça. Tozelaka bato na biso, toforçaka vie te. Yango omoni bato mingi bakenda bajalousie, kotiela bato bakisi, kobakela bato mamaladi, bakomi kokende basokola bango. Ce n'est pas ton temps. Sambela Nzambe, ezela temps na yo. Prophétesse, en tout cas, vraiment, je suis désolé, hein. Franchement, ça peut être vrai, mais il faut tala au moment ni osalela yango mpe na émission ke Nzambe alobi omédiatise yango. Pourquoi? En tout cas, en tout cas, en tout cas, vraiment, mes amours, tozwa ntango kosolola. Bino bozalaka connecté, tonosolola basujet ebele. Ngai na bino, biso toza toujours au milieu du village, hein? Ngai nazala toujours au milieu du village, nazala contre mutu te, pour mutu te, nalobelaka vérité. Ok, Sila akozala na mabe na ye, aza mutu, aza ndenge mutu akoza mpe na badéfaut na ye oyo bato bayebi ye très bien, bayebi ke no te, aza na badéfaut na ye. Ok, aza orgueilleuse, aza kanda, aza soki ndenge nini, ok, y a pas de problème. Mais pourquoi médiatiser prophétie ya bato? Bato mosusu mpe balingaka te bapesa bango prophétie en plein air, hein? Po église mosusu ekoma: "Mama, nazomona yo boye, Nzambe azosala boye." Parce que baprophétie mpe en plein air wana ememaka mpe bitumba. Oyo na omona yo ozovoyage boye na boye, bandoki bazalaki wana na église wana, bayoki obi azovoyage, biso tozala kaka, ah, bandi obundisa ye. Y a d'autres prophéties, on peut pas le dire en public. Wana kote wana, basali na Nzambe na biso, bomeka mpe kosunga biso. Donc c'est ça. Oh, amoni na liso, soki so omoni na liso, sambela mpo na ye. Quand tu vois quelque chose ya mabe epa moto, avant d'opesa ta prophétie wana, prends le temps de prier pour la personne. Soki abongoli motema te, ou bien soki azochange te, oluki moto, expliquer, otie na babondeli. Maintenant, quand tu as donné la prophétie, ok, exposant en public, maintenant plutôt ere ya koyoka nde soki abongoli motema, soki ke réellement aza misu ne eza rouge, eza soki noir na ndenge omonaki na prophétie, est ce que abongola motema? Non, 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 non. Arrêtons un peu ça, peuple congolais. Toi na distraction makasi, please. Nonsense. Yango bato nyonso na YouTube ekomi ka émission Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila Bisalu. Ok, c'est bon. Mpo na chute, nalobela sujet oyo ya Bellevie. J'ai suivi une personne, alobi: Non, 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 Sila Bisalu abotoli Bobo Manioka. Bobo Manoka azalaki comme sage na groupe ya Bellevie, abanda okoma bafilms e aza lisusu wana te. Sila Bisalu abotoli ye, pardon, Bobo Manoka abotoli ye Omar, abotoli ye, en tout cas baactrice ya bien abotoli bango. Sila Bisalu alingaka komona Bellevie na eloko te, aza jealous boye na boye. Ah non, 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 je ne sais pas, hein. Wana eza makambo na bango ya bato ya théâtre. Ka nde tolobaka, bato ya théâtre, eza makambo na bango. Mais nga omona yango nonsense. Ere bino bobengaka o nzonzing, excusez-moi, ere bino bobengaka nzonzing, nzonzing eza nini? Tu touches ici, ok, ah, babengi yo otourne, ok, ah, babengi yo otourne, ok, oh, babengi yo otourne. À moins que Bobo a signé contrat na Bellevie, au moins ça là, moi je peux accepter. Ake côté mosusu, ok, soki basigne contrat, arésigne na contrat wana, wana ye toloba autre chose. Mais so basigne contrat te, koto azojoue kuna mpe ajoue, mabe eza wapi? Mabe ezali wapi? Mabe eza te, mabe eza te. Est ce que ye azaka approprié, faut jouer pa Bellevie to il faut jouer ka epa Sila to epa Dinana? No, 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 no. Na batande basud africain balobaka: No, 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 no. Totika ba nonsense. Tomonaki Dinana abandi kojouer mpasi la, après quelque temps asali mouvement na ye moko, asali chaîne na ye, asali baproduction na ye. Oteki motema mabe, bayokeli la jalousie boye na boye. Boni bayokeli jalousie par rapport à nini? Moto aza na temps na ye, mpo bango nyonso baza bacomédienne, bango nyonso baza bacomédienne. Ye atali mpe kamoni kano ami na possibilité asala chaîne ya YouTube, atie mbongo na nge mpo na production, eza mabe te. Toza mpe na posa mpe boyebisaka na banigeria baza na combien de producteurs? Bafille banigeria, tozwaka exemple, bango baza na Afrique, banigérienne oyo biso bengaka na français banigérienne, bakoma bango moko, bakoma kose produire. Toza na exemple barit Kadiri oyo kutu aza modèle na nga, nalingaki makasi, Messi Johnson. Baza wana, baza en tout cas baza vraiment, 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 vraiment ebele. Baike baza, en tout cas baza ebele. Badesmond Eliot baza ebele. Tema natala banigeria mingi, baza ebele, bazose produire. Soki biso mpe na Kongo na biso tokomi mpena baactrice minene, babelvi batelemi, basila batelemi, babiso oyo mpe toya na nsima totelemi mpe tokɔta na monde yango, baoyo mpe mosusu bazoya, tokomi ata na 100 personnes. Théâtre na biso eke wapi? Totourne yango kaka na lingala. Sikoyo bazwi batranslate yango, batraduire yango kaka na français. Ka biloko totournaka wana, batraduire yango kaka na français, bakomi oteka wana bamboka mopaya, bakotraduire yango mpe na anglais, etekami mpe. Eza lisumu te ke soki moto azalaki epa motu, ake asali mouvement na ye oyo te, aza moto ya mabe? Non, aza obligé te. Ata Sila ndenge aza wana, o Belvi ndenge aza wana, auta mpe quelque part. Nayebi te ka abanda mpe kaka boye mbala moko na chaîne. Non, ye mpe auta mpe quelque part epa motu, asala mpe chaîne na ye. Sila mpe auta mpe quelque part, asala mpe chaîne na ye. Donc mutu na mutu amoni ke no akomi na possibilité, à moins ke atiaki motu ya mabe, asala concurrence, ke ande ye mpe afongoli boye, ekoma na niveau ya concurrence, wana mabe. Mais soki ate décidé ke non, nga mpe nakomi na possibilité na se produire, nasala mpe eloko ya bien, bato mpe bandima, bato bazolanda, eza mabe te. Eza mabotika kokota baconflit moko ezanga motu na makolo. O Belvi azali kaka boye, Sila aza motu ya mabe mpo amoni Belvi afongoli chaîne, ye mpe afongoli chaîne. Boni boye ko? Yo ozoloba no oza chaîne ya YouTube te, mpo na minute oyo motu nyonso aza chaîne ya YouTube. Biso nyonso na bachaîne ya YouTube, biso nyonso tosala eloko moko. Soki basupporte bagangi yo, biso nyonso basupporte bagangi yo, baémission ekomi kaka basupporte bagangi. Soki Manike asala, soki nini, bato nyonso. Mpo na nini? Mpo tozotourne ka around, toza kaka na eloko moko moko moko, biso nyonso tozosala. Créativité eza te. Yango monike bato bazalaka eloko moko, oyo asali boye, oyo asali boye, oyo asali boye. Toza na créativité, parce que je parle en général, parce que biso nyonso toza na kati ya mosala yango. Naoloba en général. Botikaki motema mabe plus, botika Sila afanda, asala mosala na ye, eza temps na ye, aire temps na ye kosila. Moto mosusu mpe akoya, akorégner, tokokumisa mpe ye, tokoencourager mpe ye. Botika moto asalela temps na ye. Tozalaka awa, Ladi Esobe, Ladi Esobe, Ladi Esobe, groupe soki groupe nani, nabosani nkombo na ye, esila. Oh, Muyombe Gauche, Muyombe, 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 groupe Sans Souci, groupe Sans Souci, groupe Simba, groupe oh ya ba réseau, groupe ya Herman. Ti lelo bathéâtre bandaki korégner, banzonzinge babona. Lelo Sila Bisalo ezalaki mpe Bellevue, basérie moko boye Bellevue, mikolo Sila Bisalo, lobi mpe bato mosusu bazwa relève. Eza mabe te, aboniko. Please, bandeko na ngai, totika ba nonsense. Sila, sala mosala na yo, mama ye, sala mosala na yo, enjoy your life. Mama kulutu ka nde babengaki mama kulutu. Okay, you are mama kulutu, does it no, it's not a problem, it doesn't matter. Sala mosala na yo, esili. Botika ba nonsense, please. O te, sage wana alobi o soki sage, soki sage, le sage soki ye alobi boni boye mpe ko. Sikoyo nayebi te, Bellevue engage bino, bosinya bacontrat, afutaka bino. Ok, c'est bon. Soki afuta bino, botika bapolémique, boprotéger place boolela mapa. Nde nayokaka na ba audio ke Bellevue ezala moto ya malamu, asungaka bato, asaka. Mais c'est bon, bosoutenir. Soki moto aza motema malamu bongo, bosimbe na loboko, acontinue, aavance. Aza na bainnovation ya bien azosala, aosala mosala ne, azopesa bato mwa mpo bato ebele azofuta wana, ezaka apesi bato misala, n'est-ce pas? Soki afuti yo mwa 100, mwa 200, ekosunga bana basomba ata lipa te, bao baza na bafamille. Ekosunga ata yo te, ata oza na famille te, na bandeko te, okotia ata crédit te. Eza mabe te. Please, totikaki motema mabe na communauté na biso congolaise, totikaki motema mabe. Je vous en prie, je vous, I beg you. Oyo baanglophone baloba "I beg you", na beg bino, nazosenga bino, bo totikaki motema mabe, banonsense totika, totika banonsense. Obele biso baza na baguerre na bango d'esprit, etali kaka bango, etali kaka bango. Soki Sila atieki motema mabe oyo te mpo Bellevue afongola chaîne na YouTube, ok, c'est bon. Sikoyo soki atieki motema mabe, nde sikoyo bomengo ya Bellevue ekomi ya ye. Basali stratégie, tomona Sila aotravaille trop dur, Sila aotravaille trop dur, Bellevue mpe atravaillaka trop dur. Quand tu travailles trop dur, omona mosala ezomona na miso ya bato. Ok, hein? Neti eza bato mosusu bazotravaille, baotravaille kitoko. Nde namoni mikolo fille moko azocartonner, Cardozo, soki Cardozo, namoni na bachaîne nyonso ezaka Cardozo, dozo dozo. C'est son temps. Tozalaki na banaomi Barcelone oyo bando cartonner, Naomi Barcelone, Naomi Barcelone, théâtre ye na ye oya Mado, Karine ya Mado. Mikolo baoyokana susu te, ekomi nde Cardozo, parce que eza temps na bango, eleki déjà. Temps na bango ya kocartonner eleki déjà. Lelo tokomi na Cardozo, lobi mpe tokozwa mpe motu mosusu acartonner, azocartonner plutôt. Donc c'est ça, bozala na motema malamu, bopesa temps na temps, please. Tobondeli bino, bato ya théâtre, bosalela biso mosala bien, bopesa temps na temps, bozwa mpe temps ya kolingana. Namoni na image moko batie mama moko aloba kingala boye, on appelle ça mama moko aloba lingala, bangala boye, mama aloba lingala boye, auti okufela mwana. Sikoyo nabosani nkombo na ye. Oyo bacomédien baye te, bacomédien on dirait bakipaka bato, bakipaka bilongi nini bango bakoya. En tout cas, vraiment, tosimba na main dans la main. Bosali mpe ka film ata moko ya bacongolais, mpo ekomi motu na motu na film ne, motu na motu kaka na chaîne ya film ne. O théâtre boye, yo titre boye, soki manini, motu pasi o babokilo baboyinga o bani, bomeka mpe kochanger mpe. Pardon, mais biso bosala mosala mpe tellement mpe bathéâtre yango ekomi ebele, bato baoyeba te totala nini, tozonga nini, tellement mpe eloko ka moko moko, idée mpe ka moko moko. Bomeka mpe komema innovation na théâtre na biso congolais, un point barre. Merci beaucoup, à bon entendeur, salut, bye, à la prochaine. C'était Bibiche Mbombo Plasma, coach Mamelo. Bye bye.